Boutique bijoux d'or Mossi Elengi. Boutique bijoux d'or Mossi. Voilà, couleur riche. Boutique bijoux d'or Mossi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique bijoux d'or. Boutique bijoux d'or Mossi Elengi. Bonjour, bonjour, bonsoir. Na mutunyo so oya kozwa occasion ya kolanda émission na ngana mukula lelo. Ngande kola bino ya mosi na kombo ya bijoux d'or. Nga mama bijoux d'or na zongi lisusu. Na zongi ka rapona kosolola na babone na nga kane na pometa ki bino na lobi 2026 oyo ngana bino kaka boye. Mama Bijou ka alela loba ko kuta na video na nga po na mbala liboso na s'abonner na Bidor TV te. Mama Bijou do na za ko invité au s'abonner na Bidor TV. Fina croche la notification. Po na biloko tu Mama Bijou do abanda komela yo abanda ko tia e komela kayo na facilité nyoso. Mama Bijou do alobi lisusu nini. Bimala nu mwa mukie. Tia nu mwa j'aime. Avant ya continuer ko yoka lisolo na nga ko zangisa j'aime te. Partager vidéo oyo. Pona ndeko moko asala business na na Congo a e marchaka te alelaka nzoka fo tita mususu yuta epa na ye moko yango wana nga mama Bijou do na e kosolola parce que bandeko nga ba diaspora bazolela balobi ba business na biso tozosala na Congo ezo marché te. Pourquoi lelo nga la e koyebisa yo pona nini business na yo e marchaka te. Ba business tozo sa na Congo ezo marché te faut teze pa na yo moko to solo la partager dans nos vidéos oyo et puis mama Bijou d'or aebisa yo pourquoi business no esi mbakate pandeko la ngai. Je pense que au partager vidéo oyo o tie moi commentaire bagro ki no lisolo te et puis o tie linga déjà j'aime parce que mama Bijou d'or na lobi ba j'aime na bino ndim tozo sala nga iso pesa nga courage pona koya kosola na bino bandeko mingi baleli balobi ah mama Bijou vidéo ya tour tu ko sala ezaki wow mais 1 heure du temps bandeko la nga na ebité koma kitina 1 heure du temps parce que vidéo et puis lisolo ezala na modèle ngo ezala lisolo mususu soki nazo beta ou bien nazo pesa conseil na linga penza na kota na ba détail po bandeko ba comprendre ngai lisolo o na beti o bandeko ba sepeli nango makasi ta mususu o yozo tala ngai o rataki yango luka ba diaspora boyo ka kozwa gérant na kati ya famille na gérant ya libanda na kati ya famille ou bien gérant ya libanda wa peza malamu na mekai na nkosolola na bino et puis natalisa ki bino ba inconvénient nango natalisa ki pe bino ba kuni onga mama Bijou nazwaki nazwa ba kuna famille mais na sala bango eloko te parce que moyen ko sala eloko te nazwa pe ba kuna bato ya libanda na ba gérant ya libanda mais na sala quand même quelque chose tant su ba mbongo na biso ngezonga nyoso tout mais au sel quand même quelque chose au kangisie pona ba oyo bakoya na sima bayebaki ah GT ah soko sakani bakangisa biso de yango nga la préféré nanga kosala nanga kosala business nanga ou bien koluka gérant nanga ou bien gérante nanga mutu ya libanda parce que mutu ya libanda ozana ba limite ya osala nga mabe po yebi ke so senga mabe donc on l'accès face. Donc to komi wana ezaki lisolo euti koleka ndeko nanga soki orataki yango tala na se okomona lie wana et puis au talango peut-être kuna pe okoki kozwa quelque chose eza makambo ya ba gérant donc il faut toyeba donc gérant famille na gérant ya libanda wa peza malamu na tous les deux wana soko kutana na ozo na gérant ya famille ya malamu en tout cas okumisi nzambe parce que kuno kozala vraiment kimia donc lisolo wana elekaki kitoko mingi bandeko babengi nga pona ko encourager ngai pona kopesa nga ba encouragement merci na bino je sais que toza ensemble. Oh, vraiment ekene mulai te nazaka na ba point nanga combien na ina solola awa eza 4 eza 4 points. Oh nga mama Bijou do na lina solola na bino eza 4 et puis na suka na bakisaka ka ba o wana ezala nango eza obligé te mais ezo jouer rôle na ba commerce tozo sala na Afrique. Point ya liboso na kosolola na kobeta sete soki yo muto osala ka business na Congo na osala ka business en distance qui ozala na biloko oyo 4 nazo tanga te en tout cas eza pasi pour au réussir
Donc biloko o 4 nazotanga eza vraiment point moko ya bien oyo esalaka ke ata toza musika ba business na biso esimba et puis bato basentir kaka lokola ozalaka wana. Ya liboso ezali présence. Ezala ozalaka musika oza na poto business na yo eza na kini présence na yo c'est très important. Ata obeti 3 mois 4 mois na poto salara makasi faut salara kuna. C'est très important. Yo ndeko wana okende na yo susu Congo te. Depo sala business okende na yo susu Congo te. Mabe makasi. Yami bale ezali nini ezali communication. Oza la business na Congo, il faut sala makasi. Oza la communication, yo na gérant na yo na ba travailleur na yo et ça la bien makasi. Yami sa tu ezali nini contrôle. C'est très important. Et puis il y a 4e ezali nini mutu ango il faut kende na ba université te na ba nini te mais ozala ka mayele. Sikoto kena on a point liboso. Ndeko na ngai osali business na Congo présence ezala te depo ya kolia mbala na soso na poto komela soki ba miliki malili ya poto ovanda na poto obeta penza inane 2 ans kende na ote oya na yo ovanda siko ndenge yo ovanda wana mokolo kende ozala na surprise moko tam susu mingi ezala ya malamu te parce que bayebi ke patron na biso ayaka te. Patron na biso ayaka te na patron na biso akoki koya na ye ata lelo, c'est différent. Ceux qui ba travailler bayebi ke tozo travailler na mutu moko oyo ndeka ke ipoto bwe 2 mois 3 mois koya bazana na mwa kobanga. Na yebisa bino ka eloko moko ya mukenga nazala toujours so nazo kende kin mingi gérante na mutu ayaka kozwanga. Mais ya turo na utaki ko kende kin gérante na ngai na boya ki aya kozwanga. Jour moko avandi boye toute la journée à moninga la ligne te akomi ko se sentir mama bijou avande ko loba bi ya turo ya kobimela biso briske eza nini yemo akoma kikaka neti agité azana ki azo yate ou bien me ba yebite nazwa penza na koma batu mususu baya kozwanga baye na eti liboso ya flat na kiti na lalaka pe kaka kuna na bande ko yebisa bango ka chambre moko boye mutu akoya nazo calculer nazo yeba chambre nini ponga mona sala ba réservation nanga nazo yeba chambre nini yo eza vide na yebisi bango chambre boye mutu moko akoki koya siko ya zo yeba te mutu moko akoki koya ngo nani jour na ye na epo ya la kawana te azalaki na ete a déplacer keneki na ekolala bana wana bakengelaka baza ba garçon de chambre bakengelaka wana na butu batala boy mutu akiti na voiture ezalaki patron na bango pona bayambaka babande ko banga nakina lali na chambre o babongiselaki yango mutu mususu. Donc tant na komi na vandinga moko na kitisi biloko na bandi ko telema na ba salle de bain nazo simba pona na simba raboye na sala raboye nga na sala ba misala ba nettoyage na poto awa na yebi ndenge nini ba patron bien ba soki ba yeko sala contrôle ba contrôlaka nini esika bâtiment soki osali yango malamu te. Donc nakanga abango na ba poussière nakanga nga moko avana lala na bandi ko simba na monaki ona kokai ko mona ba garçon de chambre langa gérante langa yaka na ba 6h ayewana atuni na lala na numéro 8 atuni mutu mo ifala ya na 8 aye bana wana balala na balobi oui ngala bise bongo bo meka koyebisa mama na dini teke nga na ye bo yebisa ye teke nga na ye bo baneka mutu mususu mutu alali aye bate bana na pe bakangaki mutema mama mutu aye na 8 za mwasi balobi mama 8 alali mama 8 mama nga 8 alala ka ti eroyo nazo lala nazo yoka pe bango ti place à lambaka malewa na ye amro na bimelie mama Nadine azanga keloko akoloba. Donc voilà les akaka entre parenthèses pour na koyebisa bino ke contrôle na non présence na biso na musala eza très important ngane bayebi ke lelo ko kitalanga na kini. Donc ceux qui balingi ba tam susu balinga ba sala mabe ba sala ba mdo sala mabe ya kobanga po bayebi ke mama bijou ayaka
par rapport yo mutu osala business okende kovanda na poto 2 ans 3 ans okendeke te yo mpona yo na mutu na yo penza ozo raisonner nini. Donc présence na biso eza très important na ba business na biso tozosala na Afrique. Ata chaque mois ozala kuna te mais lukaka olekisa ta mois 3 mois okiteli bango mois vite fait eza très important omona musala na yo ekosimba wana ezali mpona ya liboso. Présence ezali très important. Tokomi na communication. Communication ezali très important. Mama Bijou asalaka chaque jour. Ngala solola na gérante nanga chaque jour. Obligé. Il s'agit ya téléphone, appel. Ya WhatsApp to bengani. Il s'agit ya ba voice. To tikani ba voice. Il s'agit ya kokoma na komi. Il s'agit ya appel vidéo na bingi. Na salela bango groupe. Ouais, eza groupe ke avant na lala na tikeli bango ba programme tout na kati ya groupe wana. Chambre boye mutu aza na nyongo, chambre boye mutu akobima, chambre boye mutu azoya, chambre boye position na ye ako prolonger ou bien ako prolonger te. Nazo komela bango, nazo salela chaque jour nzamba sala na tikela bango communiquer na groupe wana. Chaque jour soki na lamuki baibike na la retard na lamuka retard avant la kitisa makolo na mbetu kutu na komo senga na binzamba avant la fungola ba connexion nga il faut na prier avant na lamuki na sambeli na fungoli siko ba téléphone tout na bandi siko kotala ba message zo nga ta 2 heures du temps na bandi siko air wala siko baibike Mama Bijou la muka ba air oyo omona ba tikelinga pe ba voice s'agit ko benga ba ona bandi ko benga musale bandi pam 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 tamsu na muka ki 11h mais minga tamsu tiba 13h. Donc contrôle na musika communication c'est très important. Yo mutosa na yo business o benga kana o gérant na yo te gérant na wa communiquer ka yo te ozo zelani surprise na ozo zelani ni ovanda na okaka ozana okaka da confiance ke kuna zo sala malamu nani business na yo et marche à kate parce que ozanga dialogue ozanga communication na gérant na yo na ba travailleur na yo. WhatsApp oyo eza très important et yepona ko sunga biso ba business bato ba business et sungi penza biso bato ba business donc WhatsApp eza très important. Gérant na yo il faut za na WhatsApp nga soko ye ko sala musala pa na ngoza na Android te na ye biso na lubi en tout cas 2 mois 3 mois il faut ozwa téléphone Android parce que okota na groupe wana oyo kaka ba message nini to pesa ka wana. Donc communication na kati ya business na biso na Congo eza clé. Mama Bijou lobi ya liboso ezaki présence na yo eza très important. Yami baleza nini communication ezala na ngo moins cher. Nga za ba moi musu na sepelisa gérante na telier tam susu méga ya 1 mois. Maintenant lo bana bila bambongo na bango wana o bazwa ka salaire muto koko zanga neti ye akoki ko zanga méga te. Il faut azala na méga chaque jour parce que ngai faut na yeba balala ki ndenge nini balamuki ndenge nini kune za ndenge nini bango pe faut ba yeba Mama Bijou azwi muto azoya na chambre di. Donc communication ezala tana ba flatité na mombo na commerce tout au ça na Congo soko za na communication te na batu na yo ozana échec. Toleki lisusu na mususu contrôle. Woni ba clé la zotangela yesko zala nango te. Osala musala o contrôle kate oktinda ki ba carton oyebi na o nombre ba biloko eza na kati te bateki na bango okoyeba na ote nini bateki contrôle eza te apolo bake kosala musala na Congo eza mutu pasi oui et ya mutu pasi parce que biso tozo yeba te contrôle na musala eza très important. Nga soko linga na contrôler yo te c'est que simba te. Et puis batongo bazala neni ba gérante na biso bobe ba gérant na biso bazala so banzo contrôler mi Mama Bijou za na confiance na tenga na biso na bi confiance eza eloko mususu contrôle eza eloko mususu na lamuka penza na bandi koloba boko te la chambre bobo filmer lenga. Comment ça? Oui. Pas côté la chambre ba filmer lenga ngo boko te la chambre les a vide 2 jours il faut na yeba ce que eza ata bino moko chambre eza 2 jours eza vide. Il faut pas qu'on te va filmer lenga. Non, vendre kabo filmer lenga c'est.
Maman, oh, fungo le kepa maman Nadine, fungo le kepa ya gérant tika lobi na bino bo filmer linga seti. Omona, garçon de chambre kepi, pa maman Nadine avant Dakar, wana na matonge, butu akei kuna. Oh maman lobi to filmer le seti. Bozwa fungola, ba apesi fungola. Ba ye ba koti ba filmer linga seti. Ta ba filmer linga seti, nefsi bango, OK, merci. Na kati non. Contrôle na musala est très important. Na yebisaki na lobi confiance na peso eza mususu. Tika wana contrôler musala nanga ko étouffer ngate. Parce que soko komi na komi ko contrôler wana te parce que nazo loba ki ko loba nanga naza na confiance na ote wana za ko étouffer nga donc na ozala leste. Tika wana contrôler musala nanga. Donc contrôle ezali très important. Il s'agit au sala na mutu ko sala inventaire, salaka inventaire ya biloko na yo. Salaka inventaire ya biloko na yo, bengaka bango na bapel vidéo, talaka biloko na yo, zalaka sévère, zalaka na contrôle, yo zalaka na contrôle te, ozala ba appartement, ozala ba hôtel, o contrôlaka te, o pesa gérant, soki gérant confiance à 100%, biloko na yo ezo simba te, siko yo zolela. Ozanga contrôle ndeko nanga. Contrôle c'est très important na musala tozo sala. Koti sa contrôle na kati ya musala na yo omona ekosimba. Oyoki partager vidéo. Ndeko wana azolela mingi osala ba business, azana ba taxi, neti siko tozala na biso na ba pel vidéo. Tozala na biso na WhatsApp. Azana ba taxi, azana biloko, azana camion munene kufa soki na mboka nini, bazo sakana na ye azanga contrôle. Yebisa ndeko wana atia surie lisusu na musala na ye. As contrôlera musala na ye ekosimba. Contrôle est très important, ezali vraiment clé. Soko biloko misa tu mama bijou atangeli bino soko zalango. 2006 bato bakaso simbi kisi. Présence, communication, contrôle. Et puis toke na 4 nini. 4 oyo, pardon. 4 oyo. Eza vraiment souka parce que so zalango te o matokita. O matoki to bando denda. O matoki to bando balukaka o kompo moni kiti na zvandia na chambre à jeune garçon nanga. Omoni pokuna ba misuba otanga. Omoni kiti na vandi ezo baluse ngati. Soko zali ne loko na otanga te o bando balukaka. Botu nanga nini? Mayele. Olo balanga olobio mayele koma. Mayele ko? Mayele eza koloba te ke il faut tout ke na ba université. Mayele eza koloba te ke faut na bima soki docteur en droit, soki docteur nini licencié, soki na soki ingénieur lokwa mo nanga bidor, soki ya non. Mayele ezali mayele akobotama. Mayele ezali yeba calcul. Ata bo muke. La calculatrice c'est comment lango papa maman nangai. Calculatrice c'est comment? Soko yebi ko koma to koti ata na nino beti bo ebi miselo momo ko bo komi mayele. Mayele za suka. Soko za mayele te. Oyebi ko calculer te. Oyebi ko koma mwa muke te. Oza na échec. Ngai nazalaka avant kutu nazana auberge. Ata na sali 10 cartons. Soki na komi biloko eza na kati te nakolala te biloko wana ekokende te. Il faut na koma biloko nyonso. Na yeba ke na tindi 10 savon, 20 savon. Et nyonso biki na papier onga na kolaka na biki na papier nanga. Nyonso tout il faut na koma na za ba kaye ata ya ba 2000 ya biloko na tinda ba carton eza wana. Mayele eza très important na musala na biso o eza en distance. Musala ozo sala en distance, il faut yeba kokoma. Parce que makambo to lubaka. Okoki obosana. Mais kokoma. Okobosana yango te. Nga soki na koti. Na lakisi bino bandeko na nga. Parce que ngai na solo la masolo. Zana luka na koma bureau auberge. Na lobaka na bino makambo o nga na salaka. Neti awa na komi bureau auberge. Bozo mona bureau na nga auberge. Tala. Bozo mone, bomoni na musika ba liste, bomoni ba liste na komela ba liste. Tolongwe na bureau auberge, moko la kobaka ka auberge à Pamba. Auberge à Pamba na tia na ba maçon, na ba plombier, na ba nini, ba tout ba travailler po na ngai. Toki na auberge à Pamba.
auberge o nazotia na ba liste ya ba réservation ya batu tout ezokende nazosala tolongwe na auberge tokei na mususu na koma tolongwe na auberge nasalela bango lisusu groupe ya na koma ya ba misala peka ya ba travaux ndenge chantier eza na sima wana groupe na nga ya ba misala yango yo moni groupe na nga ya ba misala tala bozomona o basombisaka sima ye o basombi citerne tout tozokoma nyonso donc na osalinga devis waka devis yango awa il faut na tala devis na yo il faut na discuter sur devis na yo il faut na koma saka sima sengi 30 40 pona nini il faut to na beta calcul yo sali ya o devis o boaki na kati ya groupe nga pe na beti machine na nga donc mutu mayele eza très important bandeko na ngai ozosala musala na moment na tango oya lelo ozalaka na souci te batu basalaka kaka osali combien devis yango esali 2000 soki $500 ok bozwa mbongo babwakelo mpe devis yango ozomona flou ozomona ndenge ya obanda te kotisela yango esprit zwela yango calculatrice banda kokalkule obanzi na kokalkule akomi 10 ya nsima ok $10 ebimisi $100 otia yango nano pembeni zelo asengi zelo ezanga eloko dérangeanga eza bafranc ya bazero ebele dérangeaka ngai nayebisa bango nono bobietelanga nano bafranc na bino nono ebimi combien bafranc ebimi soki 500 000 ale 500 000 na dollar eza combien na bandiko nasali ozwi basaleli yo devis ezala na nini ya kocontrôle yango tozongi lisusu na contrôle devis na yo sala totalité ya devis na yo moko na discutera na bango koma bino bokomi biloko boye bokomi devis na bino boye mais totalité o botie na o botie monani mbambongo o ebimi na total général eza ndenge moko te moko na uti kokangi ka sikoyo abi mama bijunga moko na uti kokanga kaka lelo nga bozo senga 30% eloko wana na kangi kaka lelo donc gérante na nga yebi mama bijou ato mimi na calcul boye na ozongisa yo ote mama bijou na tosi tolongola kingabi ok na tosi tolongola kizana l'action ndenge na calculer leo ndenge na calculer omona kena na raison et puis yo moko soko bakisi mbongo yo zoloba omona to okokana nga la sala commercial na kende ba classe ya milai te mais mon ndambo na tanga wana edanga parce que na yebi penza ke commerce ndenge nini ezo fonctionner donc sans kokoma sans calculer ozana échec yo ozosala commerce en distance okomara même pas bambongo bat ekotaka pourquoi comment ka babengi yo balobi ke toteki marchandise ya $500 okomi pe na date otiki 2 jours 3 jours bayebiso lisusu toteki 200 okomi date otie lisusu wana na suku otie total ebimisi 700 tozo kende kaka ale bayebiso balobi sur 700 wana mama ba dépense yango tosombi boye dépense wana ebimisi ta mususu 300 osali moins obimisi réponse 400 yo nyonso to bazoyebiso zondima bazokosa yo malgré bakosa biso kaponga bakokosa nga balobi ke mama tovandi boye robinet mo boye eza bouché mais nazala na baplombier nyonso tu na groupe na bobengi plombier nga mo pe na kotele na privé nga mo na tikele message kuna na irebu babengi yo mai moko soki lavabo moko ya appartement mo boye eza bouché oyoki mama bijou batikele nga message oke kendo tala ba dépense na tout okoma tobengaki plombier tosalaki boye tosombaki savon tozongisaki boye esalaki boye na fin di soki navandi na bino nayeba kiesi ndeni kiesi ezali pesanga bambongo nyonso to ekotaki bambongo ekotaki yango ale pesanga siko ba dépense bapesi yo siko ba dépense otali siko mbongo ekotaki boye mbongo ekoti 1000 dépense ebimi ya 400 bolongoli epi ba dépense oto baotindela ozoyeba parce que dépense mon na yebi yango te na tuna mama nadine dépense on azoyeba te ote mama bijou mutu wana yaki kotika biloko topesaki ye boye ok c'est bon c'est ça
aux autres, ça la commerce en distance. Biki. Oboka ngo pembeni, nakaye. Si matin, ndeko na ngai. Salela biloko yon surtout maman Bijou D'or à lobby. Omona biloko na yo. Eko simba. Zalaka l'habitude ya kokoma. Zalaka l'habitude ya calculer yango na bengi yango mayele. Zalaka l'habitude ya calculer, zalaka l'habitude ya kokoma, zalaka l'habitude ya sala contrôle na musala na yo, zalaka l'habitude ya kozala na communication na bato yo bazo salela yo musala, bazo tongela yo chantier, zalaka na communication na bango kolekisaka une semaine te. Il faut communiquer na bato na yo. Contrôle, une semaine c'est beaucoup, il faut contrôler biloko na yo. Il s'agit de ça, maman Bijou sala kaboko ta na chambre boy, allez appelle vidéo, bozo tonga appelle vidéo, allez bozo bazo tindi la ngas ba photo, so ba tindenga photo na zoom ngo bet. Ngazo ba tindi la photo. Bazala baye ba biso ba sala maman Bijou vidéo, mo mto senga vidéo mus na papa papa. Amanda di, télé na koto. Télé manan. Place on a mon ngo bien télé, kanga na photo. Allez na zoom ngo ta. Na zoom ngo bo. Nini boti couleur bo. Nini. C'est ça, contrôle. Zala na contrôlaka. Na loba ki nini présence très important ko vendre la photo télébé là. Kende kin. Kendo tala biloko na ona misu chantier ba otongela yo mona yango. Ba ya otindelo ba photo ya ba voisin. Mona biloko na ona misu ko kende libela te. Contrôlaka. Hein? Zala na contrôle. Nini lisusu zala ki mona bilo présence. Zalaka na communication na batu na yo. Contrôle. Zalaka mwa mayele ya kokoma po bakosa yo te. Mama Bijou lobi biloko na eza clé. Omona biloko na yo ekosimba. Surtout contrôle bakoka ango te contrôler biloko na yo. Contrôler parce que poto mbonga poto eza pasi. Izalaka na contrôle. Donc mutu alingi kosala musala na yo. So alingi contrôle ka ete tsaye musika. Hein? Donc zalaka na contrôle. Ngati gérante na nga comprendre. Na yebisi na bi na linga ko mingi na zala na confiance na makasi mais tika kanga na contrôle a musala na nga pona zala l'aise. Tika si quoi comprendre? Tika nga na contrôler musala na nga e contrôle nani ya bande ko boza na confiance na nga te confiance ezelo comme susu. Contrôle pese lo comme susu. So linga na contrôler musala na nga confiance ya makasi. Mais so yo linga na contrôler musala na nga en tout cas simba te. Donc contrôle wana c'est très important bandeko. Je pense que on surtout na zaki na ngo posa ko loba tous les 4 points o nga na lobby ndeko na nga salela yango omona musala na ekosimba. Lukaka gérant ya malamu, gérant o monike azo salela o musala bien. Tela ebiloko wana 4. Soki azala na problème ya méga, sombelaka ye méga chaque mois otielaka ye na téléphone. Téléphone na ye ezalaka ya okanga te journée mobimba. Journée mobimba téléphone ino so eza ya kokanga ngano to otikala koyokana te. Azalaka wana toujours pona yo. Nyonso to lingo benga ye otuna ye loko, il faut azala wana. Donc téléphone ya kokanga esimba te. Donc communication na kati ya musala eza très important. Ozu biloko wana nyonso tout 4 mama Bijou lobi omona musala na ekosimba esala ozala bien batu ba loba bona mwaso na simba ki cité parce que tozongi ka na mutu ezo sala pona osalela biloko 4 il faut mutu esala. Et puis nini lisusu to atoye ko sangisa na musala na opona esimba yo moko il faut zala sérieux. C'est très important parce que avant ba on base à la série yo moko za la série. Tozongi lisusu nini il faut yeba eloko lingi. Soki yozo yeba eloko netinga na yeba eloko na lingi. Na yebi nini nazo sala. Il faut yeba eloko lingi. Kolanda ko sala sentiment pona muto na sala kinga na sala. Yeba eloko yo lingi. Biso to bandi ko teka ba terrain kala. Lelo na tela kibino terrain moko batu batindelinga bazoteka na balimo ndako kitoko. Soko yo kisomba nongoko eza 100 mètres sur 35. Eza munene. Babi $8,000 à discuter. To bando teka ba terrain kala. To teka ba terrain kala me batu ba bimia wa ba oui bazo sala ba musala ngo peta mususu mama Bijou abandango liboso na bango nga teka ba terrain. Tina le soza ya bezo somba terrain lukanga. Na teka apenza ba terrain na sidala ba peta sina tekila. Yeba eloko ozo sala. Yeba penza eloko ozo sala linga musala na yo netinga na linga métier na nga linga musala na ozala sérieux na musala na yo omona makamyo surtout esimba na monde.
likam nazaki na posa oloba na bino yango wana po video na biso kene mulai te mama bijou alobi biso tozopesa kaka mayele soko ozosala commerce na ona Congo oza na affaire na ona Congo yo mo oza mutu aloyenge donc oyo nyonso tu baoloba na yo oyeba oza na contrôle te na ba chambre na ona ba flat no balalisaka na bango batu oza nazaga kutu naza capable ya olukata mutu na yebisi ba ona bi mutu moko azoya nazo ata mutu nalalisi yo ta 2 jours ka posa elanga enquête naza capable ya tout mbongo ya pasi naza capable ya tout bino bokasaka mutu moko ayo pa nga mo pe nazora pe bambongo musu na poto toza pe na Airbnb so oluki biso na Airbnb tozala pe kuna batu bazwa kutu ba chambre en ligne ayebi yo te asolola na tumuna ka message ekoti mutu abuke bomona gérante na nga mona ka mutu mo aye na yebise ba mutu mo azoya na chambre boy 2 jours azoki biso na agence mutu na vanité mso koza pe espion tam so ba kotindele mutu ka pa contrôler bango nyoso tu naza capable osala nyoso parce que nazo bosser na limite nazali awa ba chambre eza tam so chambre mo eza vide bango bazo tia mutu nga la futaka na nga bango mais bango bazo tia mutu alala rakuna bango bazwaka mbongo nga nazwaka eloko te simba te appel vidéo ezali so na lingi na bibo lakisanga chambre la na air nyoso tu bolakisanga parce que nga na yebi ke chambre na ngeza polele na yebi ke chambre na nga mutu azate alors il faut na bengi bino na bibo kota na chambre na bo filmer ngo chambre so mutu azale yebanaka et puis bo yeba te air ninga na benga bino air ka motema na ngesepeli parce que nazo contrôler biloko na ngai donc tout ça la contrôle na misala na biso donc eko simba musala nini kosala musala en distance c'est vraiment difficile il faut zala vraiment makasi il faut zala vraiment makasi mona musala na eko simba so za makasi te ndeko na komeka na okutu te biloko 4 nga na tangi wana so za nango te kosala te kosala te zalaka l'habitude ya okoma zalaka l'habitude ba pesio de vie yo moko bandi ko calculer ngo zui vraiment calculatrice ota ngala sala bona tsali na moni bimisi réponse mususu da combien on pembe na bandi le susu ti après na yebisa bo la bi bon bino bo lobi benga na bimisi bo siko to bandi débat ande wala ngai na lingi bino mingi so lingo kende congé na kin toza na adresse kaka moko adresse na biso ya auberge na biso eza na Matonge na Irebu A37 mama bijou le bolingo kende congé na kin contacter ngai osala séjour ya malamu ba chambre na biso ebandi à partir à $15 ya $15 oza na chambre moya ya kitoko chambre ya bien lit à 2 personnes bokoyi pe ozala couple bolala bien lit à 2 personnes toza na frigo na kati toza na télévision na kati et puis tozali na eza na climatiseur cuisine commun cuisine yango eza na se eza vraiment très bien très propre na $15 osali séjour ya bien toza pe na chambre à $20 toza pe na appartement à $35 toza pe na appartement chambre salon cuisine pe ya $40 biso epa na biso so oye ko umela tokitisa na biso ba prix koto na kutu kubanga te mama bijou osala o penza solde benga mama bijou d'or osala réservation à place da osala jamais d'ici na lingi bino mingi ba publicité na biso yango yo. À la prochaine. Yasika eye. Mama bijou d'or a memeli bino appartement oyo ba uti ko renouveler yango yasika. Mama bijou d'or alobi olingo kende na yo congé na kin. Adresse ezalaka kaka moko. Na Matonge na Irebu A37. Appartement ezali ya ba prix nyonso toza na ba chambre ya ba $15 o ezali lit à 2 personnes eza na climatiseur eza na télévision eza na frigo eza na véranda okoyamba ba paya et puis eza na cuisine commun ba chambre oyo bozomona ezali chambre salon cuisine ezalaka na oka na $40 ya pamba. Mama bijou alobi epa la biso mbongo yo surtout oza nango o présenter ye azwaka na ye surtout soki oye ko wumela akitisaka ba prix botala appartement ndenge eza kitoko chambre salon cuisine toza nango mibale oyo bozomona eza na rez-de-chaussée toza na mosusu na premier niveau oyo ezalaka na $35 ya pamba botala
ndenge chambre eza kitoko botala propriété eza na kati ya appartement oyo mama Bijou akangi masolo ya ba flat nyonso na Congo oyo ya ba prix kitoko service à malamu kuna ezalaka nde famille epa na biso babungisa kiloko te epa na biso soki okei ata oza na bafamille te okose sentir à l'aise ti mokolo kozonga toza na bachambre à $20 ya $15 appartement ya $40 appartement ya $35 mbongo nyonso oza nango mama Bijou azwaka epuis lisusu nini epa na biso bapesaka ata ndambu obandi kopesa ndambu mama Bijou azwaka na ye numéro na biso eza wana contacter biso tala appartement ndenge eza kitoko tala appartement ndenge eza propre toana problème à courant te totieli bino panneau solaire toana problème à mai te toza na ba citerne oyo ezobomba mai et puis toza lisusu na nini toza lisusu na groupe oyo lelo courant eza te bokoki kopelisa groupe na bino service eza kitoko toza na ba garçon de chambre oyo basalaka nettoyage bo contacter biso adresse eza kaka moko Matonge Irebu A37 botala appartement na biso ndenge eza kitoko appartement oyo ezali vraiment 10/10 ezozela yo ndeko bana ya Lubumbashi bana Afrique du Sud bana ya États-Unis bana ya Europe bana pe kaka ya Congo olingo bunga na yo oya kovanda na yo na flat moko boye obata mataba jour toza wana pona bino olingo sala na yo mariage olobi na zluka place na kende kovanda ata moi 2 jours toza wana pona bino bobenga biso bosala ba réservation toza ka na 10 place kala mingi te tozo koma na 14 mais pour le moment toza na 9 oyo eza pona bino toza na ba place mingi te yango wana ndeko benga osala réservation ya appartement na yo mama Bijou alobi appartement ezali wana pona bino bana ya poto tosali yango pona bino tozwaka mbongo ya ndambu et puis pas na biso basalaka réservation ezali avec mbongo opesi mbongo na yo babombeli yo place benga mama Bijou kozala jamais de si et puis yaka noki osala réservation à chambre na yo tozozela bino merci.